Bandeko, avec plaisir, nous allons sur le bosson abino pour nous annoncer report. Il y a festival là, ils ont annulé et ba reporté en haut malgré que ba dépasse ça les mis ba éviter baza déjà na mboka. Mais ba ministre na biso oyo ba sala ka makambo c'est le sentiment attendi pe décret mon côté ils ont pe décret présidentiel été yeka kaye bilamuka la muka biloba loba a komi ko changer makambo po batu bakufa ki Moïse Mbi yende kona biso abeti concert mukolo ya coup d'état. Coup d'état salemi na Congo pa ya soki Christian Malanga. Journée wana bazalaki na capacité ya ko arrêter coup d'état, bazalaki na capacité ya ko sécuriser concert ya Moïse Mbi. Mais eloko maki kalamba ya sali abomi batu soki nef. Na kati ya semaine moko bazana incapacité ya ko compter nombre de morts ya ko assurer concert festival à faire rigole et loko moko ne cloche pas na kati ya makambo oyo. Heureusement que tozana faire rigole à mutu oyo atika ka batu nanzala te atali moyala li sabatu nzale zate ayena ING Arena oyo akufungola ba Belge misu pona musique ya Congo. Tout mona ki na double Adidas ya fait rigola nenge makambo tambola ki batu ya France batu ya Europe ebele bazalaki na kati ya ignorance bazalaki kaka kokanisa ki muziki ya Congo ifoka kubina ifoka kubina me feri mukolo yaki kobeta Adidas na ye double concert wana ifungula ki ba Congolais ebele ya diaspora misu ba kamputoze ko mona feri azo sala na musika tumoni yango alive. Batu bazale ko loba fere yemba kabia sala kabwe meto batu ya poto basala ki mikolo ebele saba mona makambo wana me fere tango yake na poto a confirmer a sire na batu ke muziki ya Congo ce n'est pas ka kubina kuchaka babude na loketo mais muziki ya Congo il faut ko yemba muziki ya Congo za kana ba improvisation muziki ya Congo za kana ba créativité muziki ya Congo za kana ba na ba temps fort na kati ya ba concert yango. Tumona ki feri ya sala ki na kati ya ba double Adidas. A kriye pe likambu. Soki oza musika mwe otal olandaye alave zate. Ukiko kota na streaming. Olandiye. Ba sisteme oyo feri. A kriye. Lelo. Na batu oyo bazana Belgique. Boza la ako sepe la. Paske feri ako yako devierge. Ako yako azaneti Jésus Christ. Ndenge kombone moko za koloba Jésus de Niance. Jean Baptiste deja lekaki. Kufungola nzela Jean-Baptiste ayaki na badansi na ye na ING Arena kuyebisa batu keno ngana ye kaka kufungola kukunini ngana ye kulongola busoteza laki na nzela na ye kupese la bino profesike bozana Jezi Deniasi mutumoko bwa yemba kamakasi za kuya ndeko na biso falia za laki neti Jean-Baptiste ayaki akendeki ku prepare terrain pona le Messie pona Jésus de Niance oyo koya ko sala makambu na ye makambu ya kilo na ING Arena. Alors comme faire golaza le premier congolais asa o asala ba sold out. J'espère que ko zala pe le premier le encore une fois ko la ko prouver na monde ki ba gola bole ka bango ne belé boko sala sold out na quelques jours. Ça le déjà ni ba billetterie eza ko fungwa ma le 5 je passe le 5 août oyo. Bande konango bozana Belgique ba o bazana ba Suisse na ba Suisse na France wana ezala na ba Luxembourg na ba pays na pays scandinaves na Allemagne ba na Angleterre wana bande ko bo se mobiliser bo sensibiliser ba tunyoso oyo ba sepela kana la bonne musique africaine na musique congolaise na la rumba congolaise ke tozana le capitaine oyo azako mener rumba au beau port kombo na ye fait rigole à Jésus de Niance a se produire le 7 si je ne me trompe pas le 7 décembre 2024 na salle ING Arena. Alors mobilisation ezala wana bozala décider na ba comportement ya bato ya gouvernement na biso ya Congo. Encore une fois ba oyo balanda bazako landa ba émission na nga j'ai toujours frappé sur la table kwebi sabino ke feri bolinga te eza
concert à Mike Kalamba était moto stoppé festigola et festigola c'est là qui combattit na ça là qui déjà ben mission Eza combattu na gouvernement wana. Gouvernement wana, eza sous l'emprise ya mama Denise Nyakiru. Denise Nyakiru eza ko kontrole gouvernement wana. Denise Nyakiru na fali pou pa baza mutu moko. Makamu basalaka, eza makamu moko. Na banaki mai kalambai baza loboko moko. Donc pona ko kontrekare feri. Bayeba ki deja ke makambu a fali eko simbate. Nazolo bango. Bango moko baibaki makambo ya fali eko simbate na stade des martyrs. Previane ke, ezalake ka da, mwa de 2 semaines. Makambo ya fali bazaye ko lobela te pona ba biye. Bazalaki kote ka pe biye te. Da 2 semaines bazaye ko lobela yango pete. Donke bazalaki deja okura bayebaki nini bazaye ko sala. Ezalaki proje o bazalaki nango pona ko kwei sa fere. Pona ko destabilize fere. Pona ko sala toujours fere mabe. Bolinga bolinga te, c'est ça la vérité. Alors, Bolole, il y a ministre soki intérieur. Nde konabiso soki Jacquemain Shabani. Ou a komi ko soutouke la pe pouvoir. Azala batia ki an ekar. Azaye ko lela. Lelo ba pe siye soupa komi ko mela. Abosani ba realite yamboka. Droit de, ba liberté d'expression bazana ngo posate. Ba droit de l'homme e ba droit élémentaire ya moutou. Bazo ko respecte te. Moutou feri. Comme ye aza ko présenter li kambu ya sika na mboka na biso na génération na bango bango il fallait que zala fali soki ezala ki fali nde ba stopper li kambu yote soki ezala ki fali nde ba ngai ba loba tozi ba tozi ba disponibilité ba moyen efficace pour na ko sécuriser bato mais comme c'est fait ba ko sala toujours buzoba bon zongela ba histoire ya ya je soki pe ya francophonie wana ba kendeki na même événement soki za la ki population te pona ko se soulever biso koloba nde fer ya beta na stade wana te na je olympique te soki je de ya francophonie te mais fala ki to loba to pointer mlani Denise Nyakiru na to pointer ye loboko parce que c'est elle qui est toujours derrière makambo wana makambo ya stade matira mai kalambai ba bazoi bati nga na za ko banga na zo banga makasi. Après makambo wana bumoni fali akiti. Akiti na nini? Na Congo. Wana ezandenge naza kuanalize selon ndenge batu bazolo bape na rezo sosyo. Baseria bakaba iri balobaki bazako teka baparti ya nzoto ya batu. Kabakaba zalaki na kati mutu ya fali. Lelo ti lelo zalaka libanda. Batu misu bazolo bafali ame makaba biloko wana libanda ya mboka. Nazo banga. Tamus nazako mikosa, je peux me tromper, nazolo bakaka. Nazo banga sika fali aya, bato bakufi. O bazako kufa kufana bati bango na morgue. Eza la teke baya kukata bango ba biloko na bango ya nzoto, bami mango su na poto. Paske ba trafik ya biloko ane komi mingi na makambu oyo. Selo nenge tozo yoka. Alogo boza la na prudence, bino batu oyo, bozako soutenir baka misusu. Makambu ya babiloko ya nzoto oyo kala mingi tia wabukoyoka makambu mususu tozo landala nangoka malembe atuka malembe donke bino ba oyo bolinga kafere gola bino ba fani ya festi gola bo sensibilize ba mambre nyoso ba fani nyoso bazana poto ba fani nyoso oyo bazana Europe pona ko lakisa na monde ki soutien est total, soutien à population, soutien à petit peuple est total pour en faire rigoler. Awa ta bozwa ko lobela, soki desa seti a fali, eza fali azui, eza chance oyo sali ke eyaka na mokili. Fali azalaki ya kusila, bango nyoso na bawaru, bawaru nyoso bazako wela, nzembu ya batu. Nzembu eza ya falite, nzembu ya René Lokwa. Fali a komisi yango nzembu na ye parce que ye moko azoko kate. Fali aza mizisi a djembe la ka makambu ya batu. Makambu na ye moko azoko ka yangote. Azako asume yangote. Video oye ko zala mulaite me fona pese la bino ba verite. Soke ko sala 5-10 minutes je mafou me ifo message ye leka. Fali azoko ka lisusu miziki te. Preve boza ko mona place nyoso fali a beti. Ezala na Italie, ezala ba Afro Nation, fali abetaki
Donc azalaki inaperçu batu oyo bayebani te babetaki bien kutokoleka fali. Diamond wana azalaka bête ya scène, ayebi ndenge scène tambolaka podium ametrizango bien ye abetaka bien toujours. Place nyonso akendeke azalaka toujours mutu ya ba actualité, mutu ya force. Fali azokoka banzembo na ye te, azokoka kobeta sous musique te. Yango bozomona azwaki era monike René Loko ayena makamoko ya kimboka adiembeli likambo wana asali yango ya ye, ye moko kuta azosala yango publicité. Parce qu'ayebi ke wana nde porte de sortie na ye. Force zalaki lisusu te. Naba conserve nyonso zali koleka. Eloka makasi zalaki te. Batan force zalaki te. Il falaki René Loko aya kopesa ye, aya kopesa ye maboko. Soki na Bordeaux. Il falaki aya kopesa ye chance. Mais fala zalaki lisusu te. Soki le loto komi koyoka mwa fali. Eza grâce ya nzembu wana. Nzembu ango pe ya yete. Il faut koloba verite. Nzembu ya yete. Nzembu pe ya mabele liska mutu sala fali azaki deja kusila wana pe epesa kesu ezongi sake na aktualite. Fali azana nzembu te o epesa ya aktualite apari ba nzembu ya batu. Epi ba nzembu oyo ya ye epesa aktualite eza ba nzembu asale la fit. Ngana zolo ba verite. Alors bino batu ya festigola. Bino batu ya Belgique wana bolingi penda ko soutenir ko supporter musique ya feri bande konanga ya Belgique bino ba Belgique bana Bruxelles soki ba place nini nyoso na Belgique wana bo sensibiliser bo sala ta de bouche à l'oreille bo lakisa na monde ke musique na biso ya Congo ekosila ka valeur été rumba na biso ya Congo mutaza ko memango bien mutaza ko yemba ngo bien aza ko tikala na originalité wana eza feri. Alors ko supporter ye ko soutenir ye eza ko soutenir musique na biso ko soutenir feri eza ko soutenir culture na biso ko soutenir feri eza ko soutenir rumba na biso congolaise. Alors on est là pour la pour l'originalité pour patriotisme et qui nationalisme na biso pour la musique congolaise. Alors to soutenir musique ya faire rigola rumba congolaise la rumba pire rumba moko original eza rumba bio eza na salité te ngamtu na bino Gilmas wako sepela na émission asepeli wako sepela na émission te azela émission ya bien koya oye ko sepeli sa ye. Alors ba ona bo s'abonner te na chaîne ya Gilmas le motivateur bo kende kuleza chaîne toujours ya ba ana ya ba actualité mais na français pona batu oyo bazana posa ya kende États-Unis Canada ba place ebele misala ndenge bazwaka baluka ka ba salaire nini bo kozwa na misala ya ndenge nini na bamboka nini. Donc bo kende na Gilmas le motivateur bo kozwa ba information ni bozana ngo posa. Alors soko s'abonner te abonne-toi partagez ma vidéo, commentez sur un commentaire parce que commentaire et ça il s'appelle biso qu'on s'éduque. Ils en ont place pour tomber dans ma bakou mais force à baou bata la capisso parce que les ceux qui nous regardent sont également des personnes intelligentes, trop intelligentes même. Mais alors des fois elles besoin qu'on tient kakaba message na commentaire ils ont ça ils s'accabissent ils ont même abissé dans zela ya bien. Ben on a au bossipé na émission botia ba like et belé. Pour émission nanga etale mapé place belé pour na kolakisa ki tozo soutenir toujours musique congolaise tozo ko soutenir culture congolaise faire gola na ba initiative na ye oyo azaku propulser jeunesse africaine tomoni ba bate belé ba ko ba uta ki mboka belé belé pour na koya na visibilité ya ba plateforme ya festigola. En tout cas c'est quelque chose à féliciter. On se revoit à très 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 encore très bientôt ngam tunabino Gilmas toujours dans les bons toujours dans les analyses vraies. Bye.